Jeune homme, kombo na nani? Mukinja na mai. Hein? Nini? Mukinja na mai. Eh, ndeko coupe. Alira makambo eke bien te. Bon, zwa ya yo sika misa na biso elingi ebanda. Congonet 24 plus. Fona pengwa nanu. Allez, tokei. Navanda wana naota TV naolia nayoka libanda ekanga ekanga. Nde eseni. Ntango natelemi nabwaka misu boye. Eh. Nanga mpe bajembelinga. Oh. Nini? Nanga mpe bajembelinga. Ah. À ton âge là, tu ris. Eh? Nazotuna motuna moke. Nani adiembelaki yo? Bakodo te mondi. Eh Congo yo eh. Chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, il y a de nouveaux dossiers. Évidemment. Eza nango problème te. Alors Bozwa bakiti bovanda nayina banouvelle ya koloba na bino. Leka tokende. Bakangi mukinza na mayi. Yo! Telema na nini yango nayoki awa? Oh, bandela eloko wana. Bakangi mukinza na mayi. C'est quoi ça? Yebisaka c'est quelle source? C'est ça. Il faut pas yo ya koloba yo bimisa ngo ewuti epa na yo te. Ewuti wapi? Wana eza masolo ba réseaux sociaux. Ce que j'ai dit, je peux le prouver. Ok. Jeune homme, kombo na nani? Mukinja na mai. Ah! Moto ya boye pena botiki ye pe na TV aleka? Oh, nani moto apesa yo kombo wana? Ba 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 vie kaka. Pe azoka soni te. Eza propre te. Continuer nanu. Dernièrement awa bakalaki une jeune sœur ya mwasi. Seigneur. Babeta ye ba marteau. Ah. Na machette, téléphone ekenda. Mais toi la chance te. Wow. Bon, toleki. Ah. Molimo ese etamoli ngai sikoyo lokola moko moso mosusu na Leka tokende. Ba papa ba ba vimba. Alors Nde eseni. Nga ba muta boye na beta papa na machette na botole chombo. Oh. Mutu nyonso na vena témoigner mwana oyo abela ayoka liboko pasi. Seigneur. Ah. Ah. Bavimbaka na botela bango telefone ndenge nini? Miboma na yo. Mosusu na Leka tokende. Mokolo nini obotami? Le 2, le 2 ya oh. Seigneur. Eh. Mboka nini oyo? Le 2, le, le 18 ya 2002 ya Yaya. Ata yo moko. 2017. Eh! Eh, makambo nini tomona na mboka oyo? Eh. Mwana aza ndoki. Eh, preveni, tala, tala, eh, te, preveni. Yoka. Ato wana maseki te, hein? Eh, yaya. Ozoka? Te osakana wa te. Je confirme. Keba na yo. Voilà. Oza na mbula boni? Bon. Hein? Ah, 15 ans. Yeah. Wow. Bon, toleki. Ah. Tokei. Bakilo ba makala na anglais eza nini? Makadam. Ah. Ah, boza mayele te, botangi mpe na baklase malonga te. Eh. Makala na français eza prison. Eh. Nini? Makala na français eza prison. Yes. Mais toi la chance te. Oh ouais. Makala prison. Na français. Si oyoka bakangi otako Belgique. Na lingala na oloba ndenge. Je ne sais pas qu'est-ce que je dois dire. Revenez à notre mouton. Naye mpe na bitabe na ngai na kiti wana. Et après? Natalaka boye bato ya tenue civile baye. Nde eseni. Kovanda na ovanda kaka boye nataka boye beko bakangi nga. Oh. Ba misusu bakoma olia mama ba bitabe na nga. Eh, ndeko coupe. Alira makambo eke bien te. Okoya kokufa pa bakanga yo. Mosusu na Leka tokende. Oza na mwasi? Te. Tata likango aza te? Hein? Nini? Tata likango aza te? Ah. Te. Ta chérie aza te? Te. Ah. Ah, suspect, hein? Oh. Non, c'est pas gentil quand même, hein? C'est pas gentil. Ah, vraiment. Nayebi hein. Ouais. Balobaka réveil to alarme. Ah. Nini? Po nanga nayebisa oncle na nga ara professeur. Ah! Nanga nayebisa ye soki akotiela nga réveil to alarme elamusa nga ba 6h01. Je ne sais pas qu'est-ce que je dois dire. Ekonda na français babenga yango nini? Ekonda na français la fourmi méchant. Hein? Nini? Bandela. Fourmi méchant. Mpe asoka soni te. Revenez à notre mouton. Ministère public alobi tolandelo mpo na terrorisme. Olobi nini? Négatif. Nini? Ala nga serviteur. Hein? Nini? Ala nga serviteur. Oh! Ndenge loba nini? Nga servir ya bato. Ata yo moko. Wasangana ba bamwana nga ayebi yango te. Aza penya te. Apesi naza ofele. Nde esali So tindinga kuna nakokufa. Meme asu. Bandela. Meme asu. Matama lokola basi oyo batiaka na sie soki bazosukola maboko. Bon, toleki. Tokei. Public asengi bakatela yo mbula 20. Loba no asuka. Mbula 20 na moto atikanga awa un mois et 2 semaines yango oyo. Nde esali Mpo katela motu leka fo mona moto akangisa motu. Oui, nga mpe nazopesa ye mwa na mwa raison. Continue nanu. Naza innocent, nakoki ekatela nga te, eloko nasali te, kaka bongo. Merci, merci. Ozonga na place na. Naza innocent, batika nga nazonga. C'est comme ça. C'est comme ça dans la vie. Bon, toleki. Leka tokende. Yo mpe lokola balobi tolandelo mpo na terrorisme. Te mama, eza mpona bongo te. Ndenge loba nini? Eza ata moko boye bakindoki ya bafamille na biso oyo baconfi. Seigneur. Yango nakwei na pole oyo mama. Eyaya. Bakindoki ya famille na bino na baconflit. Bavutima bavutaka bana baninga, bana bandeko. Ama. Famille nde bandeki koenvoûter yo okataka bato bamachette. Oui mama, récupération ebimaki na église. Wazoba. Bon, problème te, toleki. Ndeti bakangi yo awa, population ekomi na kimia. Akoseli yo makambo. Mama, nga nani eloko aloba te, zonga kaka, nakenda ndako nafanda. Yo. Ah, mila kolela. Mama. Bon, toleki. Molimo ese etamoli ngai sikoyo lokola moko moso mosusu na. Leka tokende. Yo nde papa ya bana oyo? Oui, nga papa bana oyo. Babotami nini? Babotami na condition ya kuluna. Hein? Nini? Babotami na condition ya kuluna. O makambo nini tozomonaka boye? Na ndenge nini kuluna? Kuluna tenge tokimaki kuluna, mwasi na ngai ake akwei. Alors. Kokwei akweyaki, aye kobota bana ya mapasa. Bana sikoyo opesi bango bakombo nini? Napesi bango Daniel Bumba na Fati Beton. Mpona nini opesi bango kombo bakonzi? Napesi bango kombo ya bakonzi mpo parce que bakonzi nde bango bato bakoyeba ndenge ya kovivre biso na quartier oyo. Émission esili. Matondo mingi. Nzambe apambola bino. Elingi ebanda misa na biso, elingi ebanda, elingi ebanda buzoba na biso, elingi ebanda, elingi ebanda, elingi ebanda.